Capage TV. Capage TV. Parce que moni bacheli bazongi sur belinga bazonga atende ni pesa na conjoncture. Capage TV. Kinduma na katana kwa singate côté banda na yebate côté na kotika ngope na yebite. Oya ko mona sili à côté retraite. Oya été abandi na challenge. Capage TV. Na ba chaque fois atoza kolo e bembe. So ba kinelo pas cercle ikolele ko changer. Et ko sasu ya matanga te komi ya kilo. Voici ah sakana. Capage TV. Salaire de matito qui na 4 mois fin de gouvernement. Combien de fois va changer mundelo ya mundela nganité oboti bana kili salaire de matité. Quand on dépasse kiti ko tando pesa mini ki bazongi na rotule. Capage TV. Mama, on y va kitoko, Olga Kabelo. Eh mama, Kabelo à kitoko, Olga Kabelo. Partout vos alliés. Ah, toi on est dans le système, il y a internet. Là, ah, toi on a photo, hein. Mboka qualité. Ah, mon la contrôle là. Kabelo ma mère, elle est à la frontière, et qui est dans l'aéroport. Voici. Ça de Gaulle. Mais bon, quand il y a un lobby, Olga Kabelo. Kabelo, il y a original, il y a solo, il y a Milai, il y a ma mère boss. Natalo Malamu. Ce que l'on quand il y a l'internet, partout aux alliés, commandez Kabelo Nayo. Il y a Olga Kabelo. Tel numéro. Et comment il y a Benga, Batindelio, Futimongo Nayo, To, Futimongo Nayo, Batindelio, Kitoko. Kabelo à Kitoko. Olga Kabelo. Oui, c'est la Kakandasha. Olga Kabelo. Oui, Beyoncé à Chaka. Olga Kabelo. Shakira. Kaka Olga. Shakira. Oh. Bienvenue dans Capage TV, bolinga biso mingi ngap na ya bino Cynthia Rapachi naza pe pona bino lité a pété zo percé partout. Bobi question toza na Simarai awa c'est que toza na moto na Nzambe. En tout cas maramozo kende bien bo pesa moto na Nzambe na habité espace na ye na mitema azala pena bien akota vanda po maté na ye ba surtout ba jeune garçon ba bien en tout cas ezo lendisa ezo sala bien maté ezo kota mamunyo ezo kende vraiment bien. Na sepeli po mouvinho choisi cadence ya pasta après CNN Capage TV après Capage TV j'ai panzani boende zalara soki bozondima mutute bonzima tambangu na ye bonzima mbolokote bonzima mbangu na ye j'ai panzani ça va c'est bon elengi nango ezali bozo s'abonner bozo aimer bozo partager merci la ba ivoirien nyonso merci à tous les ivoiriens qui ont eu vraiment à partager à aimer et à s'abonner sur ma chaîne Capage TV. Pour moi, c'est un plaisir. C'est un plaisir. Je vous dis merci infiniment. On était aussi de cœur avec vous, hein, au deuil d'Arafat et que son âme repose en paix. Tout ce que la pasteur d'été a pété, bien, il y a Ivoirien, en tout cas, s'abonner belé. Dans moins de 3 jours, il y a 3000 abonnés. Il y a mal à moi. Bisora total à mais tout s'abonner. C'est bien, tu vas s'abonner, tu partager, tu vas pas t'abonner. Je te remercie, Tatala yo Capage, donc Batika yo 5 sur 5 vraiment à chanter vraiment. Même na lobate. Donc on penait équipe nationale à YouTube vraiment kitoko na maman na biso cameraman no penda ya Martinez vraiment kitoko Batika vraiment même na lobate. Vraiment à chanter vraiment. Retour eza kitoko pour na moni jezo panzana kitoko c'est que retour eza kitoko. Retour eza kitoko pour et puis na remarqué batunyo so besoin insister ka pasta tikala na Capage TV. Mais pourquoi je suis saboé? Oh, t'es pas na Capage, mais à l'aise, qu'on a trop senti pendant à l'aise. Mais na côté me super ma bébé te mais donc na Capage me to sepeli kuna ngabia mutum tazanga alboko lele lina endenga lingela. Quand c'est malé monsieur ko pesa be ngabite bo. Ouais ma bébé te mais de malé donc merci vraiment Capage blague pas ça vous mentir ça commentaire ça ni vraiment coup de chapeau na Moussa na en tout cas référence il y a déjà à Cynthia Capage TV au sommet. Vraiment qui tout autant napenda ba fleur. Merci. Observation ni sali pour la semaine puis l'été o yeli biso comme lundi ces années. Te malin ça chaque jour modèle moko catégorie moko de façon différente. Objectif ka rond-point. Donc on te la pété ça le la reine trop chaque fois arrêt victoire. Au matino njili victoire.
outi no bandal victoire outi pen victoire outi na yo zandu victoire donc référence ka bakutana na place maboko chabo ndemoni capacité ozo comprendre que tole pété base on a c'est vrai si ko bato tout mais tole pété ngo modèle ngo ndeno so pas ça mususa na bosani e bele singa pas ça a o che poto désordre na façon nyonso biso to linga fo banda sala ta prière muke ndeko nango lobi bien nzamba pambola yo mais ngana za jara batute que koti bar mbana moko leka na piste ça olangwa et pas nanga zala kate to koti bar moko na piste lobo tiki feti na ndakwa pamba ka bote mutu to kota bar ka na fa na mafandi tout le monde ko ta bar za na nyamu santu première bouteille a bout de musique deuxième bouteille comme na 4-4 mutu bando bouger tout les nzamba do comme troisième faire que pas télémi tango kote bo comme rythme moko nandinga aussi la mbongo comme na tonga ba calcul mbongo te loka ba 20 francs ba 100 francs abandi ba calcul comment nga mutu moko na meli bière $50 masanga sana valeur $1 nga pena $650 oyeba esenga bare ba na kate ozaki bisomba somba baramana peso ka mbote so de bouteille ko to ba saka ba chalu nanga mo yibi mutu te na barango okutana biloko ngote makasi batuka bo fendi kitu pe koto botani kaka bo okomela ka beso mekayo ako privé bango nga na dansa baramana yaka mwana maki bisomba somba ndo moni lo yengi wana na iba ngo sa mbese mo ya vrai frère tango lebina ngake bandaka na prière oui mais ngana za jara bato yoka na nous comprendre nde makamusiko yo to sala to la pété ça avant et tel mo marque ba kolom kilitango yaka aso ka botoke na temps ndenge to pesele la kita ndo ko yeba place ko tshilanga mukileza wana terre nzambe civisme tout y compris na kati na boya ko betse maliba ko ba onga te perdre mikolo tika muto se libérer ndemo ka inga passa moni ba tsheli bazongi susu ebelenga ba ko tende ni pesa na conjoncture yo nano pese faute boni boy bitala tala est-ce que ne ko saki ndumbo kutene bonga boy mankano bongo pese ba faute nini kaka so za kulwa note le kisa misu ba bini tamba na misu molimo pone ska ko tambolo le kasi no to beta mabako eza kisa sa batutu kinduma na okatana ko singa te côté banda na yebate côté na ko tika ngope na yebite oya ko mona sili a côté retraite oya été abandi na challenge recrutement pesa la kaka mukile kende wa na te sona ba no makamu clair tozo te ya kala mateya tozo ko sa role oya ko mona tiki ya tiki oya ko mona zana nuzala comment on peut que ça muto vina bango za passe azo mona passe ko sukila te kana kotana zo la lipa mama ko chicha kata tu viens mutu te bi face à utilité mukilo zo mona suki sa misu na passe limite une coquille qui ça passe yo obisa mutu kata boy ya te to ça va bien même kuluna na pesa que faut que na acte sali mais na chicha ka été abimi kuluna na conjoncture alinga kanchiki ba ko futela été azamana mobala zokola ba 20-21 ba posa nzoto yaka ame ko benga shera kasi pas jamais koti ame ko bunda eboko longwa ata mana ba famille ba ine pas za kuluna abeta mutu manka masiko déranger no pita na ko bata ndenge nene kaka atali ko pasuka zongi ko pakala ba masa c'était to keto ibana pokwa po o zambongo futa na maternité na tongo akende ko be pa yindi ba chesinga na kingo na TV ko mise muyibi ne bala na TV ngana ko mona na kamwe me na ko pese fotité na miso aza muyibi me na vérité ku feli cause sérieux ce que simba kan ngabisa masi hôpital abetre li sola bongo boni bezo saka na batuko boko tana para nzambe te succès limite na yo mais c'est aussi privilège chaka comme ça ngo si je komona batu pamba te ko tenyonso misu succès na limite ndeko nanga courage vie za mututu e bebe bateta que to ça s'enrôler nana yaki na nani kokutana mutu na malewa opese faut pas les wibula badi et ça bien mais côté utaki na mokate osala kité ko je jarma kuita bula fufa mututé là le kutu no moko na soso baluka simanzela kino na nzala ko likolo vie na zo pesa to kutana mukileza challenge yo ko luka nani ngane ko luka nani vie za ndengesa moko bisa inga pasa bazo cholanga na quartier tonga suka salo zo sala simba te yangani mama ngato sekinga na force ka pime na suki awa na sala nini comment bidon fait litre ngomba sango fait 5 litres et ko sanza maite boni boy tikanga na za ndenge na za mutu na kwa na ye tozo contribuer makambe kende webi na lo ba chaque fois atoza kolo ebembe so ba kinelo pas serika ikolele ko changer et ko za suya matanga te komi ya kilo sakana mozana matanga poko tika tele na konta matanga sangisangizo na kilo koyeba o mukila challenge vinenge to zawa tole pete simanzela toleka oya moni maite tikala mama nazo ko sote biloko feti bakanga muninga loboko te bakoma okanga papa so mumtakangi mutalokoso et puis na remarquer ba lembe fete mikolo bon mo pekse batwa toka na mumke na moto ndoka ndimo ko muyibi tana ba chacha kifunda plein bakoma tera ba et puis na pese conseil mabale belé zanga ko botisa bana partir de loko pesinga kutu idée yo kanga muke au moins na libala tamba saka kanga lupango tamba lamba kapana ba famille bali baya
bande kwa mwasi nyonso mwana ba mama kulutu ba mama leki soki ba ye komekaka na yo te soki bazolamba ayi o remarquera ba iba milenge masanga misino moto zoyiba kopekisa ete eza ambiance libala eza te kaza piaka ayi ko sala aventure na libala mwana na ye po asakana kala ekuti bango na libala na bandeko misusu bakola kola yo lokola esika na mokili kenke biloko ba chéri ba makulu to zata soki chéri no ko bombela musino muneno kanti ko piye wana e botika janja okotulisa mwana bino pamba ke libala botaka te po beti mama kulutu libaku musunye so sali ngai basoki na ndako na sana misune bele na congélateur na fecha mwana etika sala banzinzani tango yiba 3 milangi masanga ke nango tango koleka 2 mois 3 mois soki talo kaka libala mwana nga moni milangi misato souvenir mwana nga ngola feti na zoka misato mela tango na lingaka te basimba omoni bato tango so talaka ngo kuna pe bana bazo ya kwambula wapi mbala so déclarer ka kumo kama na mai 8 kasi te libala kene sengo tika basoto na bana kwinki on a juste la vérité à libala est-ce que maté boyo sango wapi vraiment mais bino au moins monde moi jumla ngata ko sibate tika ise batu ba contacter nombre bozo tulisa au moins libala ke moi 3 mois kufi bando na milba kenana mécontentement ngapenda na fecho yo ora zo sala ngo pona amour ya mwana na ye ya on pesa to micro so moni fecha moi libala kanga lupango esemi na lupango bando ngo santamba ya basi surtout ba mamba sako ba kola na moto meka 5 fois tika ye so mwana na bana nemuka mike zo toka sana zo tshela bango ko tuna te eza mbesa ko pousse libala ke liboso bino ngati batu botande ba platine ba miralibala bande ba critiquer ba songere na je souffre ba to ba mama bala bango wana o tshele musune bele ay ba ki pese utite o pese mna masanga na suka mariage ngo simbite lamba tshekene zaki ya yete ya tara songere on a juste la vérité to comme na période moko mama feu sala ndoko mo ka Singapour awa na poto mabala ndenge zo kene ngabite botika kene zo kene bino bo memiango na to du jour ngana sala ni ba nyama kutu bakanga na mapangu tembe za fidèle na bango chaque fois yo ngantaka libala nzokoleki amusekete na valeur nana kosi bango tu bazana mabala po soki tende babota te mimba ka fumi ba leka muke ay ba koloba te bongo batonde belende ngeni ke bali to ya fumi sama kasi koleka nzoko ko ndiki muke na ete makamna zolo ba wana est-ce que makamna lobi on comprend nga très bien bozo tsa makamna c'est qui trop on a so frais ko kantaka te na renya banyama bale na kozwa kitya munene koleka koba po ya malem te bango tu bazama nyama partenaire ya ko beta lisolo ndinga likaza mana munene ko ba pa ko beta lisolo ndinga mona kana seba ntindi bazo déranger trop ko likana mikolo ko ba manka so ka temika ba furmi ba mateli esa kufa esa problème nini o likamuni na zo bano ba périmètre vie na te so comprendre makam na zo ba wana donc vie on sait que tu répètes base côté osa milinga mutape mninga fotité ngana kamwaka o ya bonga te o biksi ya kweli ko na bino baleki moko ba se ko sa ya yepe mato bota mebele 10 5 30 bo fenelo kwa mutakama na file bazoka ko matate na ndobo ale soke yindele ya yo vende beka uzapia kere tala okeba ya ona pesa ko seba ya mikolo pesa kama yo mo zana foyer sakana muto ato soke kufi ba wago lekena mulaite etaka simana peut tele kendi liboso na pesa ba périmètre vie challenge mon mikolo bilala le lape kanga musa senga pasa nga ko telema mulongo na rere na yo salaire matite $100 oyaki na mwana moko pesa ki ma bien likola moi sina $500 bokisi bana 4 salaire matito tinisi bana 4 mo fanda gouvernement combien na biso faut ba changer mundelo ya mundela ngani te oboki bana kili salaire matite yango dépenser kiti ko tando pesa miniki bazongi na rotile sakana vie eso matachage ne kino ko batindio moi c'est ça yo basi babiki sakaya yo zo wela ko botene bebe ya nini bozana ba jeune avenir ya mulai beaucoup fait lipete eso makama ben na so pesa makama mike on a critiqué au terrain na so pesa de conjoncture pourtant boluka ko bota butu na témoin te soki indi na bana bele mama ko nana bana ba ya konje kaka continue ba on dire ba tindio tango tsaki se motuna ki bata vie na so bana makama mike so le bate be bana rero na tro mona mutu moko bana nef ozo tuna ya ye ya bandeko ya ye moko mo bana ngo pesa na mbongo te me yo ka fier makama kasi moi je n'aime pas comme ça tu fais de temps bien tala bato amoni na babokilo baba ngika na français na anglais loka babokilo babi français te ba comme on dit mais so ka telo kutaka oui po ba ozo tika na malobelo ka bombi ko beta kanopu bolu ko muta français interpréter bino boko ka ipo botika ko bota kili wana na zo so ba périmètre tala seki na zo bana makametali yo so yo kinga bien mama mukilo ko na makamoko na zo biso mukile indi nde mo simona mona ko la français azo tika mbawe mu bena ngo atanga ya pe ko bonga ka ba changer carte ya gouvernement sali wapi sakana vie ko bota bana ebele na boya ka te sande courager so biko bana lipa na mama so biza courage to saka musale sanga tini bimisaka 100 francs na tinda ka bota tina sele qui ça c'est ça muneni c'est la folie oui poso na matili ko ngoma na mona ka zambe zano ne bele mais na bia tabana biso wakoka te faut ko chape na ufuni bana
va tonga pe ba tia ba place non c'est vérité ngana ko pexo bota tiens parce que mutasenga bana ba kana nzambe conseil na zo pesa soko boti wango ki yeba ndenge kolesa et puis tata malam maman na pesa conseil okotinda mwana na minerva la chair alataka bien asala kama kamieso bien mais soka liaka mabe faux parents tamusa mwana kupa biba maloko mutali boma koto nyonso elata mena nsima masako so polele ngana boya kati asa kana na triko pamba o elamba pamba oui eza mpepepe eza kaka oko me so ka badi na bombi tata malam akundi metinda nyonso tangi saka nekola ibonga me maka yemo ko ibonga zongi na ngolo mona akelo kabilanga na zo bisa yo vrai conseil no pesa pimela mwana nyonso fufune salaka tout respect mama mukile za mabe conjoncture payer ben ngana kama yemo ka zoloba bana quartier ba combien poli bana génération so bazaka bien na tidiango tia herera ya amoneli mwana 7 ans akotinda mwana kati 4 balabala to sombele soki kwanga soki nini akoko tikela ale na miso mwana pona soki yaka na mai so bakasa baka na full mwana zo tela mauvais ya Putain ko bengi tindo mama benginga bino ko men poli ya yonde ya maboka bagate yo so matiki tango jole mwana mukemka zo saka na zoko sa obenginga azo kocha ba jazz ke na zana nutika otindi mwana foi ba tala na ba no makama mike boko kanga sata place à sate yeba stratégie ko vivre na ba tout makamba kende bien bo yebite yo moko papa le panga saka jaloux na jaloux ni au foot to comité na ba les 5 les 6 au footité OK côté mo ba kabele o soso ozazo ba ifako tu na conseil tango yena ndako lambi soso tato panga mona automatiquement ko lambi musunisa ke ba futi ye or ngana peka toli so bondi ba futi yote na papa mbi ke danger so ba peso soso na quartier luka muto aza na pondu bo sana échange tikela soso yo zo pondu po bo ingambo swana on a peso conseil ibe teka ngo en gros ko tsa ba dossier mi panje ba na zo ba no frère bilo ka so ko yebengo sana ke tala vie sagesse elo zanga bino boni makamususu te conseil les opesa yo tata le pense vous en rendre quoi capton c'est certain tata le pense bi kazanu pas il y a 0 heure asi ba la le so sauter le mga 5 heures suko la fa ko le pang moloko zambonga ko koka o futa e wana zela e penda bimanda ku 9 heures ya ko bae so mena papa bonjour ça va papa boni wana kota mo dossier papa mikolo na zako mwana te hein na to kutani te na lukio bandakala to mona nite na tu na ko chaque fois ngape ko tika mbongo pa mutu msute po ba ko liango ko umena na lopango sagesse nzoko zaki pia ko zo kimi ba 4 na ba 5 heures yo bolo le fana sanga 16 na mesanga be na mama boko longba likola bolingo na wana ezanga mbongo na biso makama mike obi sagesse ko bata mate apoko soko ta mulonga mfute maba délivrer yo boke no tout mona satan makambe mutu na makote kaka kanga bino e comment pesa na kanda blocage malédiction vio to ça yeba ce qui te okolia mana ndenga buzoba unipomi so sakano ko lobanzano ko to kwesi mbongo na mona mutu moko mama pia kele ki au total so tala sagesse batu ba yibite na mawa so ko zana 500 francs pambo ke tala ndiko na ko banda na transporter so ki okuti yeto ko sala nini na taja mulai bakenda makolo pose na sport ke no kuta ye maso so ko tala ka bon ke zana courage so ko okuti yete retour ko 500 francs ko sauver na ticket yo so banda na ticket OK boyo alongwa te qui matanga osa 4 jours te boni ma téléphone e bunga ato benga ko persona nan bere tant nous on nzela nzela ko ina nzela mobimba ya na ndo ya supa na ete mofo ya ba unazo mama mike watu posa so ngabona nzala o mona kifunda makasa na barabara te bana ba idée ko mebele mundele feza bosa na ki dollar combien de makasa o panze ba buloni tumtalibo ma panza nzoka yo nazo ba no vérité nde ko tika pe dollar wa tui ogoyeba o panza o musu yo zo panza makasa ni ko sa te na katela o mo ogoyeba oza monde moko technique de guerre pour umela vie eza kaka partout so ko yebite ko ma côté ndeza libabe biso tout ba manquer ça mais yeba ndenga osala ça loko les até so za na ba nebele faute na ote za ndengo yaki na bango mais ndeko ta ma challenger longo na bilela lela muto zo mema mwasi na yombe ba bombela ke ba dossier te ba betra mwasi lito e bandeli so be banité mama ndeto lingara bino ko pambu na ndobo au moins na ba 10 dollars ba 20 côté na so ke ba raté so na za pia kana batam na zo ko so na congé na voyage na matadi nzoko na ngiringine melama nazima cop na teki fait na juste 20 dollars na o ça va pina so bango mikolo so le katin hein pour bien ça muta so kambonga ko sa ko ganga po solution ça o so comme sanga ya ko tanga na rond-point na so ba stratégie on peut ça que même des personnes ko baninga bande ba pesa libale mat so mba so maka des tribo libale personne ngaye bien lingaiti na so ba schéma libale yo ebi schéma te et puis tu as si basi ça c'est mon bimba mo bala ko kimo za mutaba dépense so ko sembo siko melinde mo comme na kaka to kiti so si mu boko tena mo sepe ko saka na ngo kweya
Nete so na peso ba périmètre. So so na mobile bataki na mingi te muke seko chelengi na sini to so komana mabele. Moza mutu mo yeba. E kendo ibara kana kati libala so bona tala speak kibi. Yebi shema libala te tala. Yango zo tula na berere ngana tula oyebi shema te. Ngazo peso ba technique de guerre. Ola litro ngaye wana nani. Anjiro kitabenga yo. Yebi shema vite. Bande banza mukoma koma be. Au moins mibali bozo ngato za mwasi bana prier bozo prier so ça côté mibali prier avec les gens ça le quoi banchi bakuta na yo Seigneur on ta voici que bulinga ko bandaka wana na sa prier pecho ndenge prier ne goût prier no openza okana poka pedi nzamba la singa za ngai yo bishema te yo so peka haleluya sanya yo mwana mwasi okimisa bango tala na bana ba frère itali yo na ti sans comprendre nga 565 na lela bino fort na ba makambo eza kitoko ya bien na terre na ndinga mbuka te haleluya tutuka te boche batu mal à l'aise to ba lembi nzamba partir comportement ba teli na bino mututu azia nzambe mama na ba chaque fois comment biyo mo biso to sala ba parents ti to kota ba prison mais ba teli boso ba kana sana biloko bango mais comment nzambe na masumu to sali to so kufa te mais o to za nzambe te moni boso kabona ba tuler nzambe koktima kamuna ete mino ba fo na ba mino vérité bobo te ba tuté yo saka no komisa mutako mampaka ba difito to sala nzambe tapeta biso karato tika biso to mona nzambe fo tala mama ebela makolo ngana tambola so na betelo yango documentaire ko kamwa et ko sale retour à poto 6 fois mais moteur monter me beta te soupe pas malonga na melaka te na bilo ngam mikolo be pise ko me bele soupe sila kala be pise zala ka te tala soupe bele na kama pourquoi mo kile renverser boy question na mais la soupe bazo mission na makasi kwe mais le no so na boy be ndika pas trop makuti ba fufe soupe sili umo bundana na bana mkeba kombi kalikilo ko bundana musuni na fufu yo moto ko mo chaka arbitre soulagement pondu to ko mo kosa c'est les gimbe vert mo kate mbisi pambe ko kate fondu ndeza na ngai ya nda accompagnateur ya tango nyoso tram tele raponda tonda ka vente zanga musuni mais lia musuni na fufu mukemke nzala olia ki na sengo me vanda kite période to zao ko lamba na fierté lamba bilongo ko simanda ko simba mabeno sona kine ba voisin sur la mi mikilo yo mabum ye ba futi mombai na yo za manka na moto boza solo moko na mabumi no ko na manka po bolie bien te bana ba na porte ba voisin ba bana lo koso nzo kande ba laki biloko esthétique na mabumu efanda aventurier lamba na stratégie no peso conseil biloko mukeso ba tolo koso bana lo pango ba kosa ke za ba pa ya pe ko kabiso te bo kabela bango te so peso ba périmètre oza ndenge ni nazo bana makambo so comprendre nga bien so ngo resi na visa lo ko muta te ka map so ki nyongo atiko te ka map ata ba nyongo te ka ba futa ka ete ngolo ko bandela map na tena nyongo na 800 mana no pa bike map ye ko de fe bandi vie za bongo so ngo resi na vie cha mesa na porte ndako so ko de biaka ba ko pimelo telo ko so ko defa na quartier na sende ko moko boy o passa ndo moninga yawa quartier na libaba tena defi bombo ba pire ngate ngana tuni o sala kanini o eloko te o esa mvute matenga bisela o sala kanini rien o kopa ko rien ngabia yangoko nazo peso fond de départ ya kancha kimbongo ngabi sagesse ngabi na quartier fandi tala lupango eza na nzeta mbila ba voisin so monika mbile bando tela tingama na bango ke no beta masolo chez bango ba mona boboto na yo nzo ata nzo so esa bango tala kambila so ke teli tshaka confiance mko ba ko kata ko tsa dossier bande on a pesa ngambila ndambo so ba peso ko zonto ke no tokiso lia ozana fonti yo zo kende bomana ndako beta match luka mesa bimisa libanda zo mbilo bakabela ko bimisa mipiko bimata 8 7 9 quartier ba ke mbila na yo siko ato defite ato tekite kende kwanti kwa defa sikena lipa bako pimela yo pa biki oteka ko na fond de départ à l'avancement na zo pesa ba périmètre yo zandengeni kaka Kongo ngana ko kufa sakana mboko na bisa kimi ni baida ka ke bembe so ko kufi cotisation bandi so ko tala okolela so ko kufi lo tondo kama il fallait lo ba bien te balo bakana ndeni era lo baki boyoka ki ko mande matame sila ki ete oh ça vi moko tala na peso vérité bato ba nuni to kama ba nuni ndengeni ko eza challenge ko ça vi na petete o tra ka teme ba nyama nyoso to ba mine ba kondi tout le nyama comme le ngia souci na moi lo musete mona mina te no musete okima batute musete mawa ngabe so bela te na ipena penda hotel nga subinga na bangi na makambo eza mfutema so ba ta prier ba nini ba kanginga eza mfutema na betka mokate ba foule eza propre akuta na bloka kolia te nga komi boye po mikolo me bandeke bazo moi bandeko bazaka côté ya nzela mai ba betenga somo bandeke nyoso ba sila même na zo banzo za ligosa zo bandeko nzo ba bakanta ba kufa ba yeba ke pia ke koti na pe ba koma ke bango braza tongo bazongi poka kolala ba bike awa danger ba foule nyoso ba complexe ya bana bakuta nini na bandeke batimbeli ke koto to kodae bandeke pe bakomosa mo exil na pokwa o comment na jobsa yo difrita pe koti partout
so kozama ima ko kufa o mboka moko na jebisa yo vérité nzamba sunga courage et puis ko pire nzambe faute te pas personne maladie courage bilela lela o lela nani so za na côté batikela ko fufa roti sala fier mais so za takayo moko bumba on a biso feza mboka kaisala mama mukilo ndozo mwana ko sote ngati na opekisa bana batanga batu batangi trop misala ezate bakangami na kondira mbouteillage j'ai sorti muki moi so mika na 10 ans côté ko pa côté kamai 5 ans kende ko bando ba former ba commerçant avant pour bonga bien son noki o ku foto attendre ba bonga yo tika ba na manchiki na suka pa mi fait so dindalo kwa muta o ba mina fra mikolo on dirait mayo melaka mungu saison ça retour qui bi aussi si mona manchiki mo lélité OK ne be chômage yake na musalo to swakate OK ne be balibane misala difficile na ba na makamba mike Congo faut comme entrepreneur so gite italio yo mon mikolo ngo kotina nga 5 faté na musala na longo compagnie mo boya vana bana makambo gaba mona linga oni kumba bena kumbi defa na ko ngabidi boniko ngamo na ko biboya ngabi damisia o ngabi lungwa na bisi mndalungwa yo saka tu ngabi lungwa yo so ngabi yi o saka ne musala boy ngani mo umba boy tia o tipo o za tipo o dina nga 15 fana l'air moko na bela na ko dia ba manka na tango na lera bien te sala nga ko ngo buka nga mu kongo fambo yo comme ça na felo l'air sana ngabi na démissionner ngabi na ja liberté bango ba saka ba mo de so moni bango ndebo tuko ko mona baka mutuka ngaye bole mbako mtoto me mabriki boyeni musa esa ba carton o tele ki ba tout rebele ngabi ko yeba na kimaka vana yeba oza mboka moko sala de tala lukata de bougie na yo tia o te kaka côté la ngoba nyongo bando futa wana na bando vérité qui ça c'est comme mutu tout base combien ba sisa banchiki ba funga ba cabine téléphonique nana bomana combien de basa qui tourne comment terme ba galette ngala kamera yo no ko teka ngona ninga ko seka poso ba kriya pe kende belé et mi kona kana galette nana te ole kinga modèle ko lukambongo longola sonyo réussir qui ça c'est ça ba manka soko sakani to ko memona lipeko kende mbango avant biso to sana ole rimoko poza mukemke ngana kokawa te soki na Londres na Canada tikia ona tingiringiri ba kongisa ko ba peso kende tikia ngiringiri bongo Canada yo zombongo na masekia yo ngati poteli pe kwa kana mapata saka ba tumie mapoto ba mona pe masekite pa ko tsambongo na petete yo fano kangi maboko mukenge ya sakana mona maseki webi mutazaka asale loko ta senga mbongo na tembe yalika ngadi $10 ko na ka $15 $20 que no tu ne peux pas $20 wa pour sakana vie conseil na pesi yo mukilo zo mona faut le kapena ba match kwata nzambe binenga tayaka biso so le kina difficulté te ko mona changement te mbongo mutoki nde pesa kimia mabe nonde bilela lela ulingi ba plainte ndere mikanda leta na mapika so mona ka bata do article engana ko skufa engaye kufa so ko kite kufa na puye yo nazo bana fait ka petit kutuko kufi ça na ba avantage bato nyongo no tu ba ko boya ko sengo nyongo po ba ko kufi ba banga. T'as l'avantage, on coupe Pierre en charge, il va pas au place à Batugno, c'est pas aux alophélétés. T'as l'avantage à l'Iwa. Bato tiki ba on ba nyongo ba ko bengo te ba no tiki ba ko sele ba en charge. T'as l'avantage à l'Iwa. Mo so boya ko kufa ka ko lela lele. Na pesa l'avantage na ngopo ngiba nkambe belebele. Janvier plainte, mardi ti wapi. Na ba no frère. Batugno so ba tam na kisasa ba zo seka. Ba ko kisi mabumu ndenge tengite. Vie ça na système mikolo ça lo kwa koba. Atonda te simba carapace. Ka ekuba nzala ko bebeta makalisolo te ba on a bon ba yebi est-ce que l'ambition mtaliban de roeba ba na kacha mai ba ningi c'est que ya le litre to consoler laisser plaire on ambition moi puis oyebi chez moi na ba chaque felengali kaka le kuba mais so ka juste souci na ba ke longi kondi o longi ne telema place moko na ça peut pas périmètre so ko ebité za makam na yote vifozal tant to mona ba furumi ba zaka bango tu mike moko minayi moko minene moko mais bon mo ba ke o ma koko ma fifi héritier au papi na ça peut pas schéma on a ba so comprendre nga stratégie à vie tika ko pesa vie na au faute tozana mukile esengo ko ke seka naka tumisi so mukile nga na moni clarté mukile za bien yo ndo ko na fo pula ngosa bilela lela mukolo ko zwa o mona pe mukile za bien ye pena zebe sambongo tando sa ba jabarma tala fier yo ndo za mutanzala o mona ko libanga fufu mukolo ko za mbongo ko ya fufu tala mokatele sa ba badia masangu fort no ba pondo za ngama mutanzala linga musunité akaya ko chamusine belete parce que quand tu fufu ko za mukia ko zanga tande fufu belé chaka Thompson mo e ko esani kona mokate nasa bana frère so mona mutanza zo pona mission zanza likolo mokate chaka méchant d'abord zo lanza le pona biloko te eza le mama na mona mutaleka pour na 11 ba kanti oka neti e bol écoute lié wa bandi bola na capitalité na obeteka kia asinyaki misunu elala ki 2 jours ay bagité
banga bakende bwaka kana zobongisa solango ba match les écoute faut kolika oyo ouais ça bien oh penza ah ouais ça bien nzoka nde mama na mokate selmi sous vertige a signé inda meilleur sauver na mokate a mekipe nzoka ko na faux pour kala mingi te ka base ko ma ndenge betaka wana luka bombe yo ebenda na ou apesa sina sima refoule mali moto et puis quand tu es so bimoni ngaso elamba te pozo za mutakala ba pupola onde ko pupola okoyeba bilialia là c'est combien comme na lo ba wana faut nini technologie à vie mukilo zo mona ba mpani eza ebele yana ba mutaleka biloko elala tambola mingi na likater za pena pilipili pembe pozo ko yindi ba ola maya savoir monganga yindi ça ça pesa ba périmètre bisa te lekawana c'est ça kana mukilo yo koyo kana makambe obetao il faut ça challenge on comprend très bien faut être bagarreur nga mona batebele ba partout bakanza kwa na tonga milakati ndo ande badia masangu stratégie à vie yoko na kisefi bana ngasa mameli miliki te bakoka kolala ate kokufa likola bana ozaka na mbongo okuya zone na bana minyani ngo kina kapisa bana ko bele vanu tindala ba masangu yoko te tala na mona tumsupenda poto manyoko ngana kama nakuza poto manyoko chepe sukalite mungu nga oh ni yoko moko ozo kama ngabi tena kama te na ngabika tena kama te esa kutuvura ngabi ya solo na bi mama mukili na kama nini kala te baka pondu ndunda ngai to komana be pili matiti kombe to lia na sima matembe na ndunda ngai to yeba esa kama katali kanza lelika teli matiti ndezo lala ona gomeka ngako togisa kwa zakina fufa pam atokisa be simba pesi sango papa to koka biso to lia nguwele ma esa sango panzana pondu kolo shema na matembe bazonga sima ngai ngakuta eba na kati azaka titulaire akoma lo muta malade ndi bakoma consoler nayi oto bandana ngai na Thomson mais l'autre mama kasambala bikara kasa kigidu oh soki lumba kigidi oh makaso bongisa na kingbu ba commencer ki 30 000 dossiers ya ba makasa oto ba fumba nde partenaire privé pondu ngai na soki epina 4 wana bazaka na union to ba bon kala depuis ba 53 61 to botom to kuti bango mais lelo génération ni makamutu pia ngako no mobule mikolo ba puko ndire ba kolia bango mama ba puko ba komi fier et puis ba puko ba komu ya minene neti ba cochon ngam ko mona suri ko tabu suri muka ngabi bipongo ba sali bien ba bomita ba sabona ne solo ba puko ba diaspora ba otunanga Cynthia Rapache place nini ya kolala ya bien zali na ko découvrir place bien makasi na Mombele Steve Loge pona bana kin bana partout monde entier botunanga tunanga botinda nga na lukela bino ba place efanda place mo ya discrétion soko komika na 12e rue Okoti vers Prince Ozoke na Mombele avenue Lumumba numéro 6 Steve Loge place à université wana bato bakende ti yolo Steve Loge eza wana masora banka Loge na ko découvrir na Mombele place à bien pour na ba diaspora ba tuto ba na place à kimia Steve Loge mona mboka nda sa libiso to lingite o mundele o manite mona mboka asa libiso place à bien pour na ba tuto ba na place à bien discrétion o yé na séjour na ko lia bien moi boîte eza moi bistrot ezali Loge bar ezali nyos ezali Steve Loge nenge pe na ba diaspora ba lingara diaspora raté ba na Afrique peut ba yaka au moins séjour au moins nini na oti Lubumbashi na oti Brazza na oti boye bo contacter ka Steve Loge réservation ezawana bato tout ba linga revendre place à bien Steve Loge oui sur la table bazo ba luzana moi o batumba o balungwa ke ba poussière wana na tunga bidi bwana fecha o tenga bi bon sur la table o te tumbisa ngipuku moko boende to tumbisa ngipuku to kanga bongo na mutambu ngabi parce que pourquoi on a sur la ngombe ba la famille tina zo kino metala calcul boro na ko signer ma tembele ba tchango ta 4 et peu danger ta et ça ka dossier à suivre non fungolo frère to banda mbo to kota biso to na rythme mbo kali saka baluba fa bali amba fa ba sa musique mbo et c'est pas ali amba sa musique mbo peut kontra ba cocher to mutu to ali mbo ba comment te ka tout partout nyao to ko saka ba chinois na ba ta yuzuto to lia nyao nana kufa alors na ba périmètre à vie nana ki na nani so ça na makoki éviter so ezangi yokei ngana saka bagarre to koma lobby vie ça na banzele lexaka mutu pepe te ya yo
ko tchaka vina minima mate so ko sambela nzambe za pa à l'aise ma bina bino bando sambela nzambe koma makasi ko nganga moko boy bala bakali ke non je fais match à quartier non pas ici ils ont mon foutu mal une côté ni bale banda ka zo beta mo wele ma distraction ça tena vie bana to ba zo to zaka mama boni boyko ngalo kana linyango te to kutaka na porte alula ngolo ko mona ndeko kam tika kana sepela pe na sana mukina o sambela mais yo yebi na les émissions mbelo beko tala tes enfoutement ni na hôtel skoni boni ko nusanga fa na l'air na sana mwana boni ko samba nzambe ko minga mosinga na kingo oh mutoku ta porte alula on comprend nga très bien linga nzambe na ndengo yebele lié ko tsanza mena mutema ndele ki base tout zala courageuse o telo te ko kipete vi yo yebi kama mninga tele ki passe ko chola kate o yebi lobi na hote ah to zo viva yo yebi technique de guerre ndeko mapsenga parce que nga engagement moi sina bana nga bio mona fufuti poke saka yombo zo engagement moi sina bana tala ba manka okendo tumula sa te pa ko tina molonga mfutema bal de vla ko la nyonso o pona ninga bi oui na peso conseil gratuit so ngo bokola moi sina bana bana non zo mbwa mukena nya bokola bango ti ba ko kola ba la nzala te comme ça na ba ko zamir wana koki bongo bokola moi sina bana tani bosaka ba fantine na vie ozo mona conjoncture boso mulili me ko zo de makama minene o ba fiango ba za tala ba tala ko pona lipo le ka chebino bozo la lipa bien mais o bonga te bo le rende bien chebino abana makama mike ko tsavi na ma sécurité bo tsavi na ma sécurité après ko c'est envoûtement ngama fa ba délivrer ngam envoûtement ngeza makasi aventurier et puis ko to yati yo tala mboka to sati kisa za ma sécurité ndeko na ko sote makama sur kana kisa mboka ni ba ko mo plexe bandeko ba ko tala bango Vraiment. na ko yana pakate na ko bengo ngamo na yebi pa bi ko mo yana fufu bato na teli ko na yo zela mo ko fete ko zaneto benki ko kuta ngonyo sonzela moko pamba boy jamais na ba no ba vérité na ba ngini mukolwana so boya mbinde ko tala bino so ke tala bato o ko ndira pa na bango timo ke tala bango tele ki une année 6 mois 2 ans OK ba yambio so ko moni fa ba sombelo secret na zongela ka likambo et ça ta ba 20 minutes oya bima oya kota comme le ba réunion moko abungi azongi ce qui fait ozo kota bango nyongo na mbongo biloko mwana yaya te to sala nini bon ngaka 1500 botindele secret mama ekota badi ekolo fa mankate to sala ninga pesoni mama so moni ka ba yaya yo melaka ninyo komela baka te na kana tela bio na ozonga ata ba kosite melaka sike na ozo biso poti konel baka te na ikena mpona kolia na komela te na ça déjà kokoka wana ba ko chom même na prière na butu mana yaya te mana yaya oh na c'est bisa yo bato basali 20 minutes penda pa tu créa tango ye c'est que baso kata mbonga wenze okoti bango mankana wenze on peut tomber la siko bandi masolo o c'est la ka fufu o za repena aya ngana ko songa loka po na osaka na tango te yaya na biso vérité na salo kumana ozotika bango na ba pante ozo ko misambu ça les savoir le costo na otonga na ba périmètre conseil na bisio ça c'est comme pante mama obunga ndako sana bomengo te ndako basaka na mbongo batinda bana mingi na français so ko senga muto sana nyongo na moni ka zotina mwana français ya kufuta nyongo po pia ka soka muto sana ngotina mwana français te so tama na bi mama chef na ko beto nyongo saka na ngani papa bina ko bamba yo so moni ka bo awa baka na mama ufuta ka lobby na leki na teka na tuna papa lobby pardon merci mama indi po ndako bana baba français mingi mbongo isa po so mbongo saka oh ne fais pas ça pipi tu vois là-bas wana mbongo zoluba masango zako koka bale kola badikigi ata sike ko zala na zo no vérité na bibi sasa tala ona alo baso compagnie nga etali yo yo ngi makama bele ce qui pia que ça montagne sur français te na ko ta yo mto bisa ba français abalo ngangu na français ngo na ko si pia ka comme ça so mulili ona zo so vérité qui ça c'est ça boy na bungili kamboy yo ça m'a masekia na zo makama mike est-ce que vous comprenez très bien vérité makambo ndenge ezali na base na vie ekenge côté toza talela nzambe aza kolobiso makambo supe fait faire na otolo ba ni mama nga to somba plasma tono ba voisin no banga te tikanga na 14 pouces mkongo ko bananga bien ko tanga retraite pesa te fakala ya nini o mateli mbeto epeda o na kina etalinga tenga kituwa nanga na laka na mabelete to laile na bambeto o nga tindi wenza ba soso nga matembelezanga tina to lié yo di étage nga kikuku to ba voiture to na tonto pesa na mbote et c'est tout soko somba voiture nga na transport na kosi soko mati taxi so chauffeur taxi ki tsa volume ki tsa te pa bi ke za voiture na ite me ko futa 5 c'est combien yo nga sina matape na meki so taxi tia e mati crée ki ti queen et c'est matana volume ke te ki tsa na queen azo to senga nga pe na mi peut un petit peu le na chebu voici monsieur qui na non matambo la kabote ko tout option na pine o ti o monite a combien prêtre na so peso périmètre na so mbika na l'air on t'a na okite silinga schéma o lengani
Ce que j'ai vu à Kepoto, quand on a quand même la liberté, on a voyage à Bandunto, qui quitte. Voyage, et ça voyage. Pour ça, tu as financier voyage. Ah, tout ça va voyage. Si on change $1000, on a changé à $10, c'est tu changes par franc. Yo dollar, $1. Pour ça, tu es dans l'État, il y a 5 000, il y a 10, c'est ça qui est $1. Où est le mal? Tu changes $1. Si on continue, il y a un tombola, il y a un tombola mutakala. Moutouté. Tu as un bon biga banzoto. Non, on peut se faire des remarques. Si on a mis une région, on a makala, et robela. Si on a un mariage alliance, on a un fan, on a un zela, moko, comme on a un mariage, on a pilé, azate. On peut se faire périmètre. Si on a un nani. Est-ce que le bureau peut me sembler, on fait ça climatisé? Et alors? Ah, bureau, bureau. Chemin n'a pas si. Là, on se dit, là. On se bat un challenge dans la mise. Na psek binoni ça le rôle aveugle le quoi mon mutu ba sona na ete mabanga ba paquet ezate mabe nondo matériel violé sanga chaîne pour to pédaler malo kende otikala oza mukila nana kina nana lupanga ba tsongela ba lekito to lendu na 4 jours probima libana bimana ntete ba longela misini ba kantsoko ezaki musuni j'ai beaucoup mangé mais ndunda pam et puis chez moi vite na pesa périmètre maman na lobaka makambo miki ozola kisa eloko zo bomabiso ba tebele bazolela lela. Oh, moi, si nangana moi libale kokufa mais maman si na technique de guerre soko zo ninga moi si je me koti chef c'est ce que bampa ninyo sur vie maman nga moninga na ataka mais bon na aussi monsieur ça horoscope ko léon ngulu to soma ba mèche les nyos oh beto pesa maman te tia moi ça balola ce qui est stratégie pour moi c'est comme na bomengote na kimi mobile na manefis ko piaka yi muto ba to quand po ya munene faut le ramisune belé te guna yo na mona mtozela mayebo pesa batu ngai menzo ndi santé base uze munene na nini maman nga kama mayebo eza lokuta feza melaka bakisi te kimeza rapeti ya mutu ndenga zolia biso ne tokoya ba victime na bandako tant tokolaka oya bo mbinzo na fufa makasi oleka po sepelo biso lomka be mbinzo na fufio so kama mama pa na mbika mbinzo nzoka tanga lamba ki mobile na shamba kumisi yango mama na ngango olambi mizo kitoko pa bomba libala na ya lobini a repetango bino bana bopiaka mbongo to bokutika mama le osu mbinzo ase pesa bino to papa ba nyama apote mo ko na bino. Est-ce que, comme ça, on a tout fait ça, et ça là. On a fait ça, on a fait ça. Et là, on a habité, on a raté. Maman, à tout tanga ko le katata bota, une peste tata so pese faut recommander. Jamais. OK, le commandant qui coucou na kuna. Pour ça bando tanga mi acha pour continuer tu vas, tu fais ça là. Pour de regarder la TV, pour le vie bagarreur. Aux avions challenge. Ah bah na théorie, tu es bela mapeka. So na théorie aussi la panzi, tu content on a dit maïbou. Pourquoi c'est ça malade? Que tu as récupéré au Beli? Ça quand il y a commission milling on dirait quoi box, on dirait sortir tu boire les putas sinon tu kufa. Ouais ça mboka il y a bi combien ba kendana ki tunga français na munoko. Ikola ma sécurité ti. Oh ça mboka photo ça loezo memayo. Tala muto maizo ken bandika songa boyo. Oko ka change ko matayo. Ça kana oko melama. On a j'ai souffrir. Merci pasteur. Tu comme ça sur la souka, bon liloba, bonne mère à Londres pour raboter batampo. Mère à Londres penda base en tout cas maman Gisno ko tepsinga ndeni ni Cynthia ayebinga pe très benga biyo pe banaka na batu nyonso oh te penda ayebinga piringa maman Gisno batika écoute Gisno vite mais nakatika Gisno yepa na maman nanga tampon nduta nyonso avant omoni mabena biso ba africain to linga so mundela sele lo ndo to pesa ngo valeur oya biso to boya or maman na so pesa solution ya jeter maman Gisno na Londres jeter ndeko nanga ozana côté ni États-Unis Afrique wapi mboka nyonso nabika tous les 5 continents soko zo kanga na bisino base maman Gisno coach Gisno 565 ani mo kakate so benka na WhatsApp na plus 44 limbisa maman plus 44 nini 74 24 25 43 7 na suka bolimsa pona moi donc hier penza na biso so bengi numéro wana base maman Gisno vite na biso Gisno na Londres batika yo et puis cool laisse côté ko so n'est pas mon dieu to coûter to so ne to ebana kala ngani ngaba tangwa suma na boya batamalini marion ba chaque fois madame nanga mais manga na bolinga caractère ba ndumba mais na comportement basi andako on est bisio pour moi ça ndumba soka boyoka ne sika baka l'air na to boyoka ni kage pa ando bonso mo chemise et yo pi boniko makambo ko sango be fungola e ngumba to mo modega ko aboni otom simba azoka choko tu prince ndio mamuke tala bonese ozoko sa amenese ngo o mani mutaka munene na libala apeti esa fufo chela ngebele te na makoma makase kwa nganga na bata bana babela ki fufo nyaka keke te fin na kokoza ngai balo oyaki nini wana ombala ga zero pa mona ba prince nota la mukala tonga kindi ndako nemwe kuma kwa singa na kingwa mijembika mwasi mabe ona ndako po anyena kwa pesa mwana sepa nango tala po
Et aussi ça petit Rolia. On peut n'aller à mingi te pour moi na liboso na ye. Makam na jebsa yo. Il va le faut hein. Papa bananga ya bomba ngi soka bandi bala sika. Mwana makele tindi ke ko bomelo libala. Ke ba no pa bona oza jalo. Ba loki ote mwanu. Tindi ko mwana Charles kwa kuna nyama. Autorité papa ba. Yende autorisation. Sherina sani niko elmo fande na makulu. Na ba nini? Libala sika bolinga te papa ya mingi. Po bolinga bandi sika senga kabisa ko tulika mkema mbata mwa keken. Bino muna ke pa ya ko bangsele bana. Aboti déjà. Mama pesa na biza teliko na mina balika be mama le ta be bokilo. Ndako kumka lokaba tuma zo sora mimia kumirimire. Botima ba tungai. Baki mukolo moko moni kibakula bado ngoso ngate cheko sila. Uko tsebango manka. Apoko sa yaya kuya pone rena jo ndelo koso ko tala kele nyos. Nazana bela ko loba muko mususu. Na pesi William Manano. Papa na 14 enfants. Batika yo. Base na Strasbourg. Na pesi Vicia Mpanga. Merci à trop. Na mona que j'ai ce nom de konanga. Sika papa wana Batika yo. Nazo banuma kama mike. Pardon. Na pesi de recordo picho human États-Unis na nyute se mbote na mwasi na yo babatela. Na pesi ndeko Clovis Kanda. Batika yo. Na pesi ndeko Philippe Simba. Petit nanga pegi sur les taximens à Paris. Yo ba ife nanga mukolo ko ya na ko kata ko mema batu na ko tambuso Paris mobimba. Poto bungi yo bandinga kozonga. Ngapi na engana kanga mboka mbala moko. Na sepe no makasi. Na pesi mbote. Na ndeko nanga mususo picho pacho na Norvège. Ah batika yo. Yo penza merci. Ndeko nanga. Na pesi mbote na Nuptia. Asa ko mulema nakataka Nuptia. Batiko mama nanga na France. Merci vraiment. Maluba neti mundele kali kwa basintia boy. Maluba moko vraiment nzamba pambola. Na pesi mbote na ndeko nanga mususo yo. Na bosani te yo ndeko. Pasta liste colien. Te liste qualité bilongi nde chapeau bando longwa. Vous comprenez? Vous comprenez très bien. Pour babite chapeau kande ni po napse woni. Et longi ba finira ngote ato bomi na chapeau fe mo et mon nana. Ba on atanga bango te sateka na lingi bango te na lingi bango me babata mi. Boka na kata nzoto me kota mukongo. O balongola mukongo na miso batute po ko refeso ndoko mi liboma. Mukongo batika ka mutaka nanda nandako. Bino boza batanda muso batema na saba chaussette na lingi bino trop. Tika na tanga moi na ndenga mabete na biteke bango baleki bino. Na bika ka tout fait nombre mais bato bazo comprendre au sang ki oloba. Po musu za pona bon na BPC na nga musu na mona ki yo na no bayi nanga pasa yo mo bina osa geste merci et puis na pesi ndeko mususu papa nanga place ozana France merci nzama pambola na mona ki geste wana merci à trop yo pende kona mususu merci bino nyoso na lingi bino fort Kapage TV bolenga ki yeyo bozo kondelenga pamba pasa to linga na ba chaîne mususu teka na Kapage TV ngana pena menesa ba tutu me Kapage yeyo kita ende bolo bana ye po to za makamsu to betela rabino à part makambo yo ce que tu as ici maintenant côté bino ce dossier ya article A/0D wana za shema moko soko ratango italio na tesa comprendre oui mutoli kama zani na boke ni musika po comprendre nga très bien eza facile ke bana bolamu na yo ko memiso ngambo bobote double nzambe te surtout ça biloba bana opechela ngo singo tonga ngona kombo sino te ko betoli baku ngamna zoluba et puis vie mona ba onyo so ba sai pembe na ona kimia yo mutabarankin umano otila kana échec pona ko mona baninga pam ko zana muto to l'accès nzelo quand teke yondo lekie na nyoso oko tamto na pista bini kitoko koleka me yokolo nzembo sala attention ona lobi azana matoi conseil na pesi yo zonga giga mama sinte bakosa ote yo za boucho masanga so ba fongoli na pesa ko fertile ke boye bato ça bien donc yonde merci à tout batika bino na la bino fond merci pasteur en tout cas base diembel pe yango ekozanga te bango nde makambu bango nde basala biso tozala soki bango te kitoko te en tout cas merci pasteur pour na malendi c'est ça biso bien tokozonga esu pour na article et ça la biso bien bo s'abonner bo aimer bo partager matéa mingi pasteur longo lisi batunde chapeau na biso nini na bibo matin on to zenga to plus caractère mingi comportement banyama comment comportement banyama pilé à bato et bazanga mission ko kota lola mais baleka boboto ko leka bato bazana mission mais makao mabe nde ba chapitre yango pa na biso base yango musu sango wana pe moko amelikam banyama bazanga mission ko kota lola mais baleka bato na boboto vraiment eloko na ko décortiquer ngo penda yango na yango et ko sata 50 minutes ya yango kaka pour le bande boye facile na c'est vrai na c'est eloko moko synthèse
Yo so mona sosa bomi muninga ba côté cacho. Jamais. Sosa ko bomi muninga mbona bina ko bomi muninga ne mboza na mandat d'amener. Jamais. Mais comment nyama ko mbo ko bomi muninga bomi mais soka beti ti aleli mingi atika ka epi. Mais yo nanga to sana bato ba kangapso na cacho mais soko zi kande tikala ka dibela. Keba. Changer système de jeu. Dia on a retia mikolo. Merci en tout cas pour Alelo. Tosukia, merci Baz. Bye, à la prochaine, au revoir. Merci Joe Mystique Mouteba pour la réalisation. Capage TV.